tozoleka na parole de Dieu, tozali na kati na service, thème ezali destruction ou délivrance des influences diaboliques de nos familles. On est en train d'abord ya otalisa yo comment est-ce que libota ya mutu ekoki ko influencer vie na ye négativement. Ya ozobi kama kamususu ozoyeba te ke ezali dina famille ongana botambi. Tozana mukanda ya deuxième livre de Samuel chapitre 13. On lit le premier verset. Nasima tozonge na chapitre 12. Place tosukela kilobi bazotangela biso. Deuxième livre de Samuel chapitre 13e premier verset. 2 Samuel chapitre 13 premier verset. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Après cela, Sima nawana, voici ce qui arriva. Tala oyo yaki. Absalom, fils de David, Absalom, mwana ya David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. azalaki na ndekune ya mwasi wazalaki kitoko pe kombone ezalaki Tamar. Et Amnon, fils de David, Tosukeli wana tozofanda. On dit après cela, simana yango, tala oye landaki, tala oye yaki. Nde tozolinga tueba d'abord, simana yango, yango nini? Oye salaki ke mususu elanda. C'est comme ça qu'on monite au na chapitre 13, to kitina na chapitre 12. Tueba yango anezanini. Nini salamaki, nini ezalaki à la base ya oye salamaki na 13. C'est que ça na événement mo elekane na chapitre 12 ya unde ko engendré oya chapitre 13. C'est clair? OK, tozongi ce qu'on a chapitre 12, to rechercher ce que événement wana. Rapidement, 2 Samuel 12, to bandi na premier verset. Je crois que pour to gagner temps, l'Éternel envoya Nathan vers David. Yahweh Nzambe atindi prophète Nathan et pas ya roi David. Et Nathan vint à lui Pe prophète Nathan aye pa ya roi David et lui dit, alobi na ye, il y avait dans une ville 2 hommes, ezalaki na moko na engumba mibale, l'un riche et l'autre pauvre. moko mutu ya mbongo, moko mutu ya pasi mubola. Le riche avait des brebis et des bœufs en très grand nombre. Mutu ya mbongo azalaki na bibwele, azalaki na bangombe ebele. Le pauvre n'avait rien du tout qu'une petite brebis. Kasi mubola azalaki na eloko te ya malunga apara kaka mwa meme ya muke Il avait acheté. oyo asombaka. Il la nourrissait Alesaka ngo meme wana et elle grandissait chez lui avec ses enfants. pe meme wana akolaka na ndako na ye elongo na bana na ye. Elle mangeait de son pain, Meme azalaki kolia lipa na ye. buvait dans sa coupe, Meme abandaki komela kopo moko na ye. dormait sur son sein Meme alalaka na tolo na ye. et il la regardait comme sa fille. Pe atalaka meme lokola mwana na ye ya mwasi. Un voyageur arriva chez l'homme riche Mopaya akomi pa mutu ya mbongo. et le riche n'a pas voulu toucher à ses brebis ou à ses bœufs. Mutu ya mbongo alingaki te kosimba biloko na ye soit ba meme na ye. Pour préparer un repas aux voyageurs qui étaient venus Po chez ete lui. alambela mopaya oyo ayaki epa na ye eloko akolia. Il a pris la brebis du pauvre Aye kozwa meme ya mubola. et l'a apprêté pour l'homme qui était venu chez lui. Alambi pona mobali oyo ayaki epa na ye. La colère de David s'enflamma Mbala violemment moko contre kanda cet ya homme. David tombokaki makasi contre mutu oyo. Et il dit à Nathan, Pe alobi na Nathan,
L'Éternel est vivant. Kolo azana bomo. L'homme qui a fait cela mérite la mort. Mubalo ya sali likambwana zo mérité liwa. Et il rendra 4 brebis Pe akofuta meme mine. pour avoir commis cette action et pour avoir été sans pitié. Ndenga sali buzoba ya boy pe azanga kimawa. Et Nathan dit à David, Nathan ayebisi David, tu es cet homme-là. yonde mutuan. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu Kolo ya d'Israël. Zambe na Israël alobi boye. Je t'ai oint pour roi sur Israël Na pakola yo mafuta lokola mokonzi likolo ya Israël. et je t'ai délivré de la main de Saül. Na kangola yo na maboko ya Saül. Je t'ai mis en possession de la maison de ton maître Ngai na tia yo na biloko nyonso ya mokonzi na yo na chango na maboko na yo. J'ai placé dans ton sein les femmes de ton maître Na tie na maboko na yo basi ya mokonzi na yo. et je t'ai donné la maison d'Israël et de Juda. Na pesa yo ndako ya Israël, na pesa yo ndako ya Juda. Et si cela eût été peu, Bongo soki ata yango omonaki yango kesaki moke, j'y aurais encore ajouté. olinga oyebisa ngai nabakisa lisusu. Pourquoi donc as-tu méprisé la parole de l'Éternel Pona nini yo otioli liloba na Nzambe en faisant ce qui est mal à ses yeux? na kosalaka oyo ezali mabe na miso ya Nzambe? Tu as frappé de l'épée Uri le Hétien. Obomi na nzela ya mopanga Uri mutu ya mboka ya Et. Tu as pris sa femme pour en faire ta femme Ozwi mwasi na ye okomisi ye ya yo. et lui, Ye tu l'as tué par l'épée des fils d'Ammon. obomi ye na mopanga ya bana ya Amon. Maintenant, Sikawa l'épée ne s'éloignera jamais de ta maison mopanga ekokendaka jamais musika na ndako na yo. parce que tu m'as méprisé Lokola yo oméprise ngai. et parce que tu as pris la femme d'Uri le Hétien Lokola botoli mwasi ya Uri le Hétien pour en faire ta femme. komisi ye mwasi na yo. Ainsi parle l'Éternel. Kolo alobi boye. Voici, Tala je vais faire sortir de ta maison le malheur contre toi nakobimisa na kati ya ndako na pasi wana ekolanda yo. et je vais prendre sous tes yeux tes propres femmes pour les donner à un autre Nakobotola basi ya yo na miso na yo ozotala nakopesa bango na mutu mosusu. qui couchera avec elle à la vue de son soleil. Akokushe na basi wana na moi makasi pe bato bazotala. Car tu as agi en secret. Lokola yo osalaki na kobombama Et moi, ngai je ferai cela en présence de tout Israël nakosala yango Israele nyonso bazotala et à la face du soleil. pe na moi makasi. David dit à Nathan, David ayebisi musakoli, j'ai péché contre l'Éternel. nasumuki epa na Nzambe. Et Nathan dit à David, Nathan ayebisi David, l'Éternel pardonne ton péché, Nzambe alimbisi lisumu na yo lokola oleli okufa te. mais Kasi parce que tu as fait blasphémer les ennemis de l'Éternel, lokola yo osumukisi opesi nzela banguna na Nzambe baprofite en commettant cette action, na kosala mbeba oyo, le fils qui t'est né mourra. mwana oyo oboti akokufa. Et Nathan s'en alla dans sa maison. Pe Nathan akei na ndako na ye. Stop. Amen. Alléluia. Je crois que awa batangi reçu mobimba ya likambo. Koma likambo salamaki David mukolomoko Israël bake bitumba bake kobunda contre les Ammonites. Na moma bake bitumba mbala na mbala, souvent c'était David roi nde abande kokende elongo na libota mobimba bitumba. Me mukolo wana David akendeki na bango te, atikalaki apema baninga bake na front. E na moma ya atikali baninga baza na front, Bible ezoloba ke mukolo moko na moi amikuti ye moko isolé, moi solitude wana moi stress esaliye amati likolo ya balcon na ye ya étage po azwa mopepe. Na ntango aza likolo ya étage abwaka miso na lupango ya bavoisin, nzoka nde voisin na ye ezalaki moko ya baofficier na ye militaire.
Amen. Azalaka muyuda te ya makila. Azalaki cananéen, un Étien, mais qui était incorporé dans la armée d'Israël. Amen. Les raisons pour lesquelles aye komone sko mwasi ya soda na Yohan. Komone Berisheba mama wan. Mwasi ya heureux. Azo sokola na piscine. Alati maillot de bain. Amen. David ya tali. Premier regard. Les raisons c'est deuxième regard. Oui, mais sur la deuxième regard. Amen. A kokite. C'est que ce qui est dans passage yoyo, nous autres ya mwasi, ils en ont parti mo ba exposer à te. Ce qui os exposé, c'est qu'ils ont provoqué ma cam. Pour ce qu'ils ont exposé, il faut que vous ayez une intention ni. C'est pourquoi ngai mukolo ezali na osenga motion na kobanda na ONU na Nations Unies après na osuka na una parlement ya Congo pour ba voter pe loi moko loi wana ekobanda olobele violence faite à l'homme parce que ba lobeli mingi violence faite à la femme mais bazobo sana que les femmes, les mamans, les filles nous violent tous les jours. Na tango bazako tika ba parti na bango ya nzoto libanda, ezali violence faite à l'homme. On n'est plus à l'aise. Nos yeux sont tout le temps menacés. Tout le temps attaqués. Faudra voter loi. Moussa Soki, moi, ici, ma partie en autres, mis nanga yo qui passe, na porter plainte, ba kangi a dédommagé ngai. En tout cas, na banze l'état zoyo kangai. Motion, il faut équender partout. To osala ngwa to sous forme ya pétition. Biso bana mbali nyoso to signer, to déposer na ONU. Puisque même Nzambe pe nazo kam. Nzambe zo bande ko condamner nanu David pourquoi Berisheba. Mais Nzambe fallait bande pe ye Berisheba vraiment. Il faut se la piscine de bande na maillot de bain. Il était dans sa parcelle. Mais dans sa parcelle, il devait aussi tenir compte des immeubles à côté. Ah non. Violence faite à l'homme. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Fallait pas Nzamba punir le pays. Mais Nzamba tikiye kaka. Likambute na le kaka. Mais rekete na ngai oyo usala ngam olumsusu. Kola pambula mutumoko. Elateli. Baser elateli. Surtout mikolo ye coach l'église makasi. Kola pambula mutumoko. Kala lere tozo koleze mwasi suka lati avabima ba mama bazoye bisaye mitala na miroir mitala na sima tala omona kalesono e dessiné mikolo ekipakate soko lingo yeba forme nyos ozoyeba string ozoyeba oya boy ozoyeba na église de Dieu violence faite à l'homme nandenge zo kata nzoto mwasa zo se gêner le susté et zo kimi se Saint-Esprit l'église ba frère moye ba sambile tranquillement exalté ba frère baza mal à l'aise na yebite so ili dikambo maputa mibale ekolata masuna mukili
maputa mibale utwe kenda lipute komaka moko kala baze ko ba mama bana ukanga mukaba na loketo mukabe kende tikala kaka linzaka benji lipute ba cheli linzaka suka sali 3 pa efungwa azongi sisu linzaka bo mukaba ya ba mama oyi mukaba ya ba mama ya kala mama ko kanga na akoti na mbongo ne na mukaba ba jeune fille alelo ba ko lata mukaba te ba mama kala baziki na mukaba ba mama mukaba bobwaki mukaba wana suko simbi oteyi wana azote biloko ya mboka evangile neza civilisé te lokola mama mu ayebisi ngai na kamwaka ovoyageaka mingi voyage ecivilisaka mutu me ya yo voyage ozotikalaka mutu ya mboka ata eloko moko ya civilisation yake mutu ya voyage emonana te tola pambula mutu moko nalunga na place wana David abwaka miso premier regard lera zongisi ya mibale abengi soda na ya lobi kota na lupango wana mama wana yao amen mama mona kaka ba o roi sana obeso kola pambula mutu moko leta bazozo ye akoti na lupango ya roi Bible zoba ki roi abimi na ye après aibise zonge pa na yo lere mama zongi quelques jours après mama ye atindeli roi message oyebisa roi na kangami roi alobi okangami ndenge nini na kata to na ko mais lisolo nyonso babandelaka na musisa te mabe nini na sali saba na sote ba parti nyonso amen nde David ya kalikile alobi me mobali no aza na voyage yo kangami soka ye ako kalikile depuis bakenda voyage 3-4 mois ya ngoi parce que babitumba batu bazokende basali 4 mois 7 mois na zamba avant babim yo kangami nde David alobi te foto luka moyeni to amruye situation atindi maloba bozongisela ngai uri aya na lumbango awo lere iri aye o roi zano besoin lere iri akotie pa roi o lelu fondeli eno na meso iri alobi ngai soda ya pamba pamba na occasion nini roi ayeba ngai peli ya nanga na meso ça va badli esili o il faut mela masanga mingi oh namela masanga mingi bande usoko yebite amen alléluia kindumba pe bele za na mboka ezaji na masanga soko yebite masanga ematisaka posa ya nzoto soko yebite tala koma David azotindika bamelisa papa wana mingi comme ça na sima kende pas moi sinayi mais lui aussi soldat bien formé a trouvé ba signe wana suspect ngai mutu pam lelo roi azolia na ngai roi na mela mingi après roi ba nanga ulale pa na ngai kulale pa na ngai ezali kambo ya roi tindanga c'est que nazomona louche ekoza nelo umu esalemi sima nanga na ukende ulale pa na ngate na ulale na veranda amen 6 heures David alamuki atusuni ba garde na uri alale wapi o alale ina veranda abengiri yo alale na veranda ukende pa na hotel abiko roi Israël na bitumba ngai soda ya Israël baninga nyoso na front ozoba na ngai na yana kende ulala na nda unangai na mwasi na ngana mbeto elengi nini ngana uzanao ya ulale pa na ngai pandeke baninga bazo ufana zamba. Je ne peux pas trahir ma nation. Et je ne peux pas trahir mon peuple. Boni ba soda ya Yesu ya lelo bazo trahir l'église. Biso na retraite. Tozolia ndunda na pondu. Yozolia misuni. Fanjao.
Ole misuni. Ole mbisi. Alenda kala. Trahison. Tala uri a lobi koma baninga bazana zamba. Ngai na zonga na lia. Na fanda na sepela. Je ne peux pas trahir. Pourquoi tu nous trahis à tout moment? Ole nini place ofanja uzotalanga. Ole nini ngombe. Musaka. Uzomoni. Ole madesu bachambisi akokauka. Ndeko moko azali hao. Lera ibisinga lobi na la ageke na kolobango na upwata yo. Nzo ande depuis bisoto bangi tozolie pondu na ndundu. Ya ibisinga ke papa nazolie misunyite. Me naza asuki balambi ngombe basilisi. Nazo toka sosi ya ngombe. Ndenga nazolie na ngufufu na pondu. Alobi nazozo supu ya soso na mwa webi na supu mwa mike epanzana nazo tandangu nikolo alosu nebisi wana uzolia musunyi otrahire biso nani azolia supu hao yope ole supu meme supu ya musunyi ekota na muno na biso te bande usupu eza musunyi ngane biseko elere biso tozokola na ba village babande ukobulele biso ndakala na loboko na kolie fufu na soupe na silisi na simi ndakala te ndakala na bombi ya kugenda usakana nangu na baninga wana na lie ipondu bia na lie musunyi na fuiba ka ndakala pamba pe na zotonda yo zolie sauce ya ngombe na tomate yangu yo zokonda te biso tokiti yo zaka madame Zokande ozolia. Faut pas trahir ton peuple. Au Fanjao, tu nous as trahis. Biso na veillé. Yo za kaka na ndako. Kaka na mbetu. Kaka na seya liputa ya mama. Papoi. Amen. Biswawo tozobelela moto yo finika liputa mama na ndako. Yo azoba susuke na bambula mikolo zomona. Trahison, loba trahison. Uri a lobi jamais na kosalango. Ba ninga na front ngale ende ulale panangai na ulala. David a peut-être sa premier jour émotion. Bon meliseye lisusu. Ba pesier masang. Quand bien même à zomel, mais il avait le contrôle. Boutouye a benji moi drana ya tandika na veranda ro alali wan. Batu yosu bazomon. Le David a tala lobi mais ce monsieur dikamunini yoy. En réalité, ils sont dans irrité. Dieu voulait abimiseli banda David. Nde David atalbi zonga bitumbu. Lera zongi kande saliye. Mutonga de belala nanda oboy na oboma ye. Nde David asali lettre apesika aye yuriwan. Soko zongi na front PC général. Lokola ba soda ba ye kola butosi atambule na lettre na nzela fungula te. Bande azeke mpoli ifala fungula nazoto na bino ndengo zali awo bapesi yo lettre na lettre wana bakomike soki akomika bofungoli bokanga ye bobeta ye soki soko na nzela ofungoli otangi osali omikimeli osali mabe to osali malamu pardon osali malamu nazoto na boyi bakomi lettre bapesi yo na maboko kende tika place tel nzokande na lettre wana bakomi lere kaka mwana azo ya pesi bino lettre sur place botangi bozwa ye bobeta ye makasi bobwa aye na prison
Pe mutu apesi yo lettre biso ke avant ozonga ozela réponse batanga na miso na yo. Okomika batangi basilisi bakangi yo batandi yo na se babandi kobeta bapasolo bilamba babwa yo na prison. Siko lero ozoya na nzela siko ozoya ide ya otanga omitangeli omikimeli osali mabeto osali malamu. Pardon? Banane balobi na sali malamu atombola musapi. Kitisa banane balobi osali mabe fo kendeka opesa otosi. Amen. Banane baza neutre. Abstention. Tu n'es ni pour ni contre. Tombola musapi. Pardon? Yo kufali waya bakanchate. Isidore. Uboili waya Isidore. Amen. Ngai nazolo bake en tant que chrétien moi na nzambe ya solo ba pesi ele ba ko fungula te to sa ko fungula te. Soko ko kufa martyr. Les chrétiens d'aujourd'hui ne sont plus prêts à cause de la martyr. Balingi vie koleka nyos. Yesu atomba malelo po akufa martyr. Il y a tout ça, surtout que ça venait du roi. A tous ordre à mokonzi a fongola te. A keti a pesi général. Le général tang sur place, ba commande à lettre. Bozo soda wana boche na place ya risque. Bo provoquer place so bo moni que ce que boche ya kubika te. Boche place wana. Même na kati na bitumba na front, na ba poste oyo ba cha ba s'exposer ate. Nde ba yo tia yuri place wana iri uzwa masasi akufi. Na tango David ya yuri akufi. Pe pas seulement iri akufi. Na ba soda ebela Israël ba kufi. Lere ba memeli sang. Kurwa yange roi kosilika le général. Koma yo kena bitumba batu ba kufi. Ba yebisi en tout cas hier bitumba zeki makas nous avons perdu voire même ba soda mso ba kufi ebele. Yo amutuna ya roi basoda ba kufi ebele bongo iri pe akufi babi iri akufi alibeza problème te nde bozo sika po batu ba kufi eza bitumba batu pe ba kufa pona David asepel pa po batu kufi me po iri akufi mbala moko a organiser matang lokola récompense iri akufi na bitumba ngai lokola roi na kotika bana na yeba souffrir te na balika ka mwasi yangu. Amen. Nde David azozo iri Berisheba achena ndako. Après quelque temps, batu ba mona boy. Berisheba mois na ndako talaka bakati azemi. Bali lokola sabali se ezemi za aka ya roi. Kola sabali. Bible zolo bake quelques mois après Berisheba boti. Moi n'a pas bimi zolo ya David. Misu ya David. Amen. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Amen. Oyebi ke bazemi ya ba 5 mois 6 mois pe koma. Zemi ya ba 4 mois koma oyebi te. 4 mois, moi, je suis ma prématurité. Mais j'ai mis à 4 mois. Moi, je suis mukolo. Non, non, mon amour. Et belé. Et comment belé? Au moins, on est en retard. J'ai mis, nous sommes à 9 mois. Il y a 6 mois, moi, je suis mukolo. Tu n'as pas de to pambula ambabala wote bo pambuli libale le 4 mois, moi, je suis akola. J'ai mis au mieux de moi. To pamboli libale lelo 4 mois après moi na zobi ma ya 9 mois. Eza zemi ya 4 mois ebimisi mwana mukolo. Mukile chanja. Oh, ba zemi nyoso za 9 mois te. Ya ba 5 mois pe mwana ya 9 mois ezalaka. Nzamba zo sala miracle makasi.
Muninga bali sepela. Lebile mulinga bali 3 mois, mwana ya 9 mois bim. Muningo abaleki mukolo nini? Abaleki mukolo bo pambole kilibala, to abaleki mukolo zo izemi. Eloko etikali ka toko bande tozo pambula libala mwasi wazana ati ya voile asimbi ka mwa pomo ya ubaka asoi kole musoko sanzele ukosanza na ati ya voile nzamba osala ka moko osanza mukolo moko na ati ya voile lero totino c'est que la fin de malaria nakata tona koba mukili ezokende bazemi aba 4 mois ikomi komisa mwana 9 mois miracle peza nzamba zosala peza tobeteli yesu maboko ndenge azosala nakoba ya berisheba pe basali mariage 4 mois après mwana bimi akomela zemi ya miracle kola pambola mutumoko na tangu mwana botami c'est alors que Dieu enverra les prophètes ozolanda prophète akoti nanda kwa roi yambi prophète tala bien aimé le tout n'est pas de prêcher le tout n'est pas de prophétiser le tout n'est pas de chanter l'œuvre de Dieu musali na nzambe nyonso responsable esengeli mpe azala na sagesse lere nzambe apesi uri message ayebisi ye va vers David oyebisa ye ke nzambe aza na kanda na yo ndenge obomi innocent après obotoli mwasi na ye mwasi wana aza na ndako na yo kutu aboteli yo na mwana nzambe aza na kanda azofrape yo akobimisa malera na ndako na yo ozolanda prophète na nzela kalikili alobi lupangu nazokende oyo bachar de combat ezala na porte lupangu nazokende oyo basoda basimbaka minduki batelemaka na kati lupangu nazokende oyo bakopesa ordre kaka bobo aye na makala mpe okobima te c'est vrai nzambe azotinda ngai me yafandaka na lola yafandaka il faut nazala na sagesse ndelera koti akena message directement te abanjina na ndenga lisese prophète apesi utaki na nzambe te wana isko sagesse na ye prophète akoti na nalikamu na ndenga sagesse pona nini culpabiliser David une fois ça déjà culpabilisé il sera faible même dessus que babeta ngai et kozala te na peut-être kozolanda il a cherché à culpabiliser. C'est pourquoi même dans nos prédications, on a besoin de la sagesse. Les rabandina nous lisses, batumi balé basakina kachamboka. Moko mutu ambongo, moko mubona. Mutu ambongo yambi mupai na katikati ya butu. Asakina biloko ebele, aboyi ko simba o yaye, ageko zwaka ko ya mutu apasi. Tana makambo ezo selema na mukilisiko. David a tombé, une telle personne mérite la mort. L'air à mon niveau, ok, je l'ai eu. Cet homme-là, c'est toi. L'air David a eu que c'est lui, c'est qu'il va mourir. Moutinho Salinga Aliwate. Na minute on David a trouvé ce qu'il ne peut pas être yao. Nazokouf. Kakayenda Koseng la Rabulimbis. Afuka Minase. Tu vois comment il l'a eu. Quand on s'adresse devant Moutouazali supérieur, Moutouazali cadre, Moutouazali Moukolo, Moutouazali autorité, il faut toujours une sagesse. C'est pourquoi aux hommes même Paul aux hommes Timothée que personne ne néglige ta jeunesse. Si tu dois parler na ba papa, ba mikolo, le bela bangulo la ba papa. Ce qu'on doit na ba jeune, le bela bangulo la ba frère na ba sœur na yo. Ce qu'on doit na ba na miké, le bela na ba leki. Langage muto obtenir le bosso ba mikolo et quand je prêche na ba jeune. C'est ça la parole de Dieu.
Amen. Alléluia. Alléluia. Pasteur Moko, c'est une histoire vraie, le Kamunazolo. Azo, ça l'appelle des fonds. A exhorté, a bandi sikoi, bandeko, toponze la nzambe, nana opesa nzambe $100. Mouta télémité. A insisté, mouta télémité. $50, mouta télémité. A insisté, a pesi ba verser mouta télémité. $20, mouta télémité. Amen. Et dès que Babo Yaki, bande kutika c'est une chose. Et ça le cola, aux comme en église moko, mutu kaisa libanda te, libanda nyos batu nyos wana bayema kolo. Atoza na unksyo ya ndenge nini. Wekuzoto banja appel de fond na opesa nzambe mutu. Est-ce que yo moni bang moko bayena mutu? Mutu yo me place one. Pour bang nyos bazaka makolo. L'homme ne peut donner que lui ne s'était pas rendu compte il y a milliers ya zala ko sengela mbongo. Ce n'était pas baboya, parce qu'il n'a goûté. $20, batelemité. $10, batelemité. Pasteur Asilik. Nazo senga binombo bodo telemate ba zoba. Bodo talanga lisu tala. Tala bilongi na bango. Ba pagan. Webi zambete. Na $10 ya pambo. Bokope yango boko tikala ka boy. Tikala kana ba malédiction. Bato babandi ko telema bazobi man église. Azanga sagesse. Azanga ki kola pambola mutumo. Kola pambola mutumo. Kola pambola mutumo. Landa, je suis un prédicateur. Je me souviens que un serviteur vers les années 95-96. C'était un prédicateur qu'on encadrait encore à l'église. Ce monsieur-là, il prêchait très bien. Il avait la grâce de Dieu. Un jeune frère, les gens vraiment battus, il a trouvé qu'il évoluait bien. Thomas était petit dimanche. Mais le frère manquait seulement la sagesse. C'était un insolent. Donc il y a des gens qui ont la facilité de lâcher des bêtises. Quand vous voulez parler d'une bêtise, parce que la Bible aussi parle d'une bêtise, la Bible a parlé de bêtises, mais il faut savoir comment présenter bêtises. Amen. Vous voyez même dans la prédication, des fois na mataka. Ce qu'on y habite, na mataka des fois na gangela kanabat, na koloba, taïs omoni wa ite kobi manoke. Et ko blesser batu penza te poneni. Niveau na matinali loba. Quand déjà les gens sont culpabilisés, même si au commis on est déjà faible, mais du lobeza na cette terre à terre, tu vas dire aux gens, ça sort impoli. C'est ça la sagesse. Ça sort impoli. De quoi dans une insolence moko, moko bêta que le moko dimanche. Ba maman nyos batemba bitu ya supériorité. To ba nyoko bonde la ba mama boya. Nalebelo olobaki aka nakoko kape olobangute wane telika ye. Amen. C'était très insolent. Un type ici là à terre soute tu sais yo côté soute fanda banda accommoder. Et il prêchait bien mataki bien. Ça attaquait na ba mama ozo sala fier ozo mimona. Tant mususu pona zamba pambule bin beta ba ona fasi loba la sagesse na vie chrétienne est nécessaire. Même yo mama nandako papa nandako to senga appel sagesse. Moi ne liboso ba parents un peu de sagesse kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Na tangu ba yebisi David, cet homme là c'est toi.
c'est que tu vas mourir. Comme toi-même tu as dit qu'il mérite la mort. C'est que c'est toi qui dois mourir. David a dit Nzamba yo elangama. Nzamba limbisangai. Je suis coupable. Sur place, prophète a terminé à l'opi. L'Éternel pardonne ton péché. Bien-aimé. Pour Nzamba limbisamut. Et c'est un sala 3 mois. Il y a des choses que Dieu peut pardonner sur place. Quand à un moment, le Nzamba limbisamut peut limbiser sur place. Il y a des gens qui pensent que il faut aller à 4 mois pour Nzamba limbiser. Non. Quand Dieu veut pardonner, il pardonne. Ça n'a pas demandé un service des jeunes. Quand on attend le but, je suis coupable. Nzamba yo elangama. Prophète dit, sur place, l'Éternel pardonne ton péché. Bref, ça veut dire quoi? Pourquoi lui, le prophète, doit se permettre de faire une telle déclaration? L'Éternel pardonne ton péché. Déjà par là, s'accomplit aussi la loi qui dit, c'est à qui vous pardonnerez leurs péchés. Les péchés seront. C'est que cela montre à suffisance que l'homme de Dieu a reçu mandat de dire que Nzamba limbisa yo, pe Nzamba limbisi yo. Tika na pokwa Nzamba limbisa ba onyo so bazolandanga. So que dele ki na mabemo Nzamba banda ki ko reprocher yo na pokwa ya lelo yamba pardon na Nzambe à travers ces messages. Et effectivement Dieu t'a pardonné. Betele Yesu maboko pona pardon. Amen. Mais ya kokamo skwezani mutu abomi mutu abotoli na mwasina ya chena ndako sur place basali nini ba pardonner pe ba bisike tu ne mourras pas ufate Nzamba limbisi yo mais Nzamba zo malere ekobima na ndako na yo landalité malere ekobima na ndako na yo malere ekobima na bana na yo na place yo kufu bana yo botinde ba yo kufu d'ailleurs mwana wana bébé wana azokufa bebo ya zokufa innocent mwana ya bato botami na mukili aye envoyé par Dieu bébé oy soka kolaka il pouvait être aussi même ministre. Ce bébé là pouvait être un pasteur ateipe bato nenga na zote yao. Cet enfant là pouvait être un ingénieur. Cet enfant-là pouvait être utile à la société. Mais il fait le nid. Ban boni lelo bazo ufu pour na ba influence ya ba famille. Tala bien aimé influence diabolique ya famille. Ma belle ya David et vous bomisa un bébé innocent. Et de deux landa matei. Na chapitre 13 Papa John tanga plazande tozo suke. Na chapitre 13 yo asiko lisolo rapidement bandana verset 1 auto na chapitre 12 yo asiko na chapitre 13 comme ma Bible les ont réfléchi papa toke na la Bible les ont raisonné. Après cela, après quoi? Après ce que David a posé comme acte, après l'entretien il y a prophète na roi. Voici ce qui arrive. Tala siko yo o nzamba ke malere ko bimananda unayo tala siko ndenge zoya. Absalom, fils de David, Absalom, mwana ya David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. Quand on dit Absalom, fils de David, avait une sœur. David comme roi, avec une abasie belé. Uzolanda. Alors, na moi si na ye moko, avec une mwana ya mubali kombo mwana na Absalom. Suko kaka na moi si wan, avec suna mwana msu ya moi, wa lande Absalom. Kombo ne zalaki Tamar. Na sina enseigner likolo ya iloko. Amen. Soko tangi même Absalom, vie Absalom. Bible zolo que Absalom avec un garçon adalaka kitoko na Israël mobim. Pe Bible que de son temps, mwana mobali mo otea kenda sangu pona kitoko lokola Absalom. Et la Bible ajoute que Absalom azaki na suki belé garçon et qu'il était obligé chaque mois, non pas chaque année, chaque fin de l'année, il faut qu'attention ignoce na mutu pona nini puisque koki ko supporter ko le isanangui na nete et komaki ko komele kilo na mutu pe soki akati suki na ye par année balongolang ba tiena peser ses cheveux de la tête peser 5 kilos
sachet à sucre. Wana soke ye na inchasa vrai kabelo. Vrai. Wane koteka makombie. Yo depo sumbo ya yo ya $80 ana tome la maite. Eza amke mko nyingisi mutu boy. Nakata tona ko. Umeli penzu luki. Eza ka uzongisi yango longo lo zongisi yango. Kabele beba kate. Olingi ocha swata kitambala n'eglise te. Nakata tona kopa. Nakitambala okanga sute. Lokola ucheka belo na mutu yoko kanga su kitambala. Bomba kabelo. Ya combien? Ya $45. Umeli. Bwaka hange umeli. Yo kasko place aza. Aloba imute ifala na sagesse. Yepe onjira na sagesse te. Nazana sagesse makasi. Na lobi kake suki ya 5 kilo. Soke yepa na yo. Batu ba umela mai. Odala kaka ngana dana suki Absalom. Na lata Absalom. Ozo lata ba fibre ya zandu tozomela mai te. Bongo lata Absalom biso tokobela sumai. Nakati ba mama zamba pambula bino. Bosiliki. Bazola bake Absalom avec kitoko makasi. Mais leki na ye Tamar, elle était aussi très belle. Oh, mais pourquoi quand on a aligné wan? Bango base kitoko makasi. C'est que bazo ipe kitoko mama na bango. Quand bien même David passe kitoko, mais bana bazo ipe kitoko mama na bango. Nazoto na mama oyo. Bilongi nini yo pesi bana? Nako bato nakata. Influence diabolique de nos. Webi famille influence même elongi ya mwana. Influence diabolique. Yo pe est-ce qu'il fallait uzombuzo wa mama na bino? Webi na vie. Obana ni mwasi na mubali. Bo sambela nzambe bo frami na se. Bozo talana na bilongi na naza itoko. Mwasi na ngaza itoko ole ngai mubali. Seigneur soki to boti mwana elongazwa ya mama. Na matoi ya nane za bien, yanga papa za bien. Kolo matoi azwa ya ngai. Boka bulaka bongo. Kote ya bien nyoso ya mama mwana zui. Atiki ya mabe. Kote ya bien ya papa mwana zui atiki ya mabe. Écoutez le mixage ya bien. Talaka bana na bino bazui nani? Genovi na misapia zui nani? Oyo mona bana ya basi bageko zwa papa na bangu na suki papa zaka na suki te. Bana basi bazuma mabanjo njire bana mibali. Quelle influence diabolique dans cette famille? Quelle influence, Seigneur? Quelle influence diabolique? Bana basi bobimi mabanji. Est-ce qu'il fallait vous suki ya papa na bino vraiment? Quelle influence diabolique? Yango mona kabasi mususu. Yela ka planto ye lungwe mususu ezonga. Ya ye mutu epema kate bande umutu faut respirer. Tuna mema batu abasalo ba ibisayo. Lero ba chaka plant. Lero mu ope fope utipe mutu na pamba. Soko longola ata mwa 4 c'est mutu faut respirer mutu ozomo. Ya yeda aka bazolongola na salon sur place bazozonga se mususu. Pona nini eloko ezana mutu te mama libandi.
et influence diabolique de nos familles. Mwana mwasi ozi manzaka ya bana mibali tala manzaka wana mwasi ana manzaka modelo wana mwasi na manzaka ya ron mwasi na manzaka ekota na misunyi tubeteli Yesu maboko makasi. Ça c'est l'ambiance de chez nous. Kola pambula mutumoko. Bible zone que Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle. Comment sont tes sœurs? Est-ce que tes sœurs sont-elles belles? Bana na yo bochi bazandenge nini tikandanga na zote yao nzambe ya Vasilom basi nyoso bazana bazem nzamba sala bobota bana kitoko obali nanu te nzamba peso bana kitoko oso bochi tika bana no bazana kitoko. La beauté c'est une grâce, la beauté c'est une richesse, raison pour laquelle la Bible en parle. La Bible parle de la beauté, la Bible signale ça. La parole sainte de Dieu. On dit que Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle. C'est que c'est une qualité. C'est pourquoi Vasilom doit parler de la qualité. Et surtout que j'ai dit que notre église, nous travaillons, nous voulons l'excellence. Puisque la beauté c'est une qualité, c'est de l'excellence. Tika nzambe na pesa yo qualité. Olingo bana, luka pe mwasi akitoko. Luka mwasi akitoko. Ko bana pona mawate, mukilibasi baza ebele, luka ya bien. Luka pe mubali ya bien. Mibali ya bilonge ya bien, même na karembele bazali. Ozo ende presse ni nyango. Yo muto osisa pasi ya mukili. Ona edeye, o edeye. Nzambe mutu abulingwa edeye tengande nagende wo ozama be taliyo ngaziko na kusala nini na kufa na place na yo bobeta mabuko na lunga place wa zamba pambula yo zamba pambula papa obala mwasi akitoko. Apeso frana libi bogare no musuzi yeyo kamba pambula we kola pambula mutumoko tanga biloko papa avec une sœur qui était belle. Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. Azalaki na leki ya mwasi azalaki kitoko. Est-ce que mutu moko na baleki ya basa kitoko? Est-ce que maman moko na bana ya basa kitoko na vina ye? Tika nzamba lola cha mafuta likolo ya bana no ya basi. Soko na bana basa kitoko. Nzamba kosala ata moko kati na bango beteli bakuna zelo abana ata mokonzi osepela pe makambo na zolo bao. Tu peux ou ne pas être d'accord avec moi, mais je vais vous dire une chose, il y a des femmes belles oyo atulakate mwaswa nozomona baboye na mutoyi lobi oyo mutu muso weleliye pandange baboye kun okoyo ate o atambuliki ndumba bono bandikire kana reputation mabe wana muso weleliye lero muso zole mutu muso azali banda zo sala ye ba avance azo proposer plus que nini boya mutu wana ngaina opeso plus yebite bazia bongo bazala.
eza na baso bakotula te kitoko na ye akotula te mpe soki abimi na ndako atelemaka na moi 5 minutes te baji mpe ezotelema bataxi omoni amati na taxi abimisi mbongo kofuta te nabi te soki bato abongo bazala non ne paye pas ça va mais comment je ne peux pas non ça va tu es très vraiment non ça va descends seulement mais yo soko telemisi na taxi ezoboy soko mati taxi ya 500 opesi 450 bakangi yo sak okokisa mbongo Papa John, Papa John, tenez compte et Amnon, le fils de David, l'aima. Tanga biloko, et Amnon, fils de David, Tamar était fille de qui? De David, et qui? Il est tombé amoureux de Tamar. Amnon, moi na ya maman na ye musus, demi frère na ye. Bangunyo subane ya David, bakesani ba maman. Yaya na ye musus ya maman musus, azo tombé amoureux na ye. S'il vous plaît, Nathan Amnon azolinga Tamar azande konaye. Soki babimi na ye, ekobenga na Bible nini? Inceste. Mais soko tali inceste origine nango ezalaki nini? Origine nango ezalaki mabe papa salak. C'est pour vous dire que la plupart ya ba inceste salama na famille et na ba cause cachée. Oh papa na biso muto mobali aliboso bima na ngeza papa na ngai. C'est qu'il y a eloko moko derrière ça. Parce qu'un papa normal a ta sentiment devant le sang à se retenir. Son fils, sa fille, sa petite sœur, sa nièce, on se retient. Mais ce que moni moutaza na frente, c'est qu'elle a influencé. Amnon vivait l'influence. Il y a ma belle papa na bangwa salak. Azoko osuko mikangate jusqu'à tomber malade. Nous sommes sous influence. Il y a tout le monde qui pesa papa d'abord. Inceste au salak. Il y a influence. Pourquoi tu as violé ce mec na yo? Virginité na yo. Otikangwe panan. De lo fandio zo landanga. L'obe influence. Okoza lo fanja ezana makambo yebi na mutu no wana makambo elekana ke panoko na bino makambo elekana na leke ya mwasi na yo lelo fanja ozolandanga atozolandanga na télévision tala koma bible zo révéler makambo sesela makana ba famille ezana ba cause lointaine zamba yebisaki David, je vais faire sortir de ta maison un malheur. Mais voilà comment malheur est Zoban. Un de ses enfants, il va tomber amoureux de sa demi-sœur. Et là, normalement, na bunzot et qu'on se le maté. Mais Esalemi, moi, nous avons kangate jusqu'à se rendre malade. Qu'est-ce qui s'est passé dans ta vie? Pourquoi aujourd'hui rien ne marche? Pourquoi les gens qui ont inceste comme ils partout? Pourquoi vous êtes tombé victime? Il y a des gens qui ont inceste dans les bottes. Et si vous avez inceste, si vous avez tombé amoureux de Tamar, à Salato a violé Tamar. Nathan a violé Tamar. Absalom grand frère à Tamar na yo que leki na yo ba violer na demi frère na yo. Absalom a son tour à Silik. Azui bunduk abomit Amnon leki na ye. Akimi akei. Na sima kota akei. Abandi ko mona passe. Ba sengele bolimi c'est pas papa. Lera zongi aye kaka ye wana ye ko meme minduk. O apoto le papa na bango pouvoir. Asala papa na coup d'état. Nzamba la kaki papa na bango que yo zui mwasi ya soda na yo na secret bao ya yo basi na kopesa na une autre personne dans la tête de David. Il croyait que ça sera même roi moko ya mboka mususu
ekozala te garde code na ye mo akotomboka akoviole mo na basi na ye ndo andeleza ambazo ba mutu mususu wana ndo andeze kimakila na ye propre mwana na ye Absalom nda ye kotomboka azwi binduki asali une sorte ya coup d'état na papa na bango lere papa kimi atikali na basi nyonso ya papa abengisi mitinga na Israeli boye ko assiste po boye bake na yini papa na ngai soki nazwi na koboma ye tale loko nazosala na miso na bino azwi basi nyonso ya papa na bangi kokushe na bango bato bazotala na Bible koma nyonso wana nini influence diabolique ya famille mwana esomo te papa ya bota ye abandi ozwa ba mama na ye moko pe azozo na moyi pe bato nyonso batelemi bazotala mboka bazotala makambo esalemi na mboka na Nzambe pona kotalisa koma famille ko détruire mutu pe Absalomo sima ya ozwa basi ya papa na ye atikali moko pe soda ya papa na ye bomi peye ya boma Amnon ye pe ba ye bomi ye tala koma famille ko détruire mutu na yebite liwa weza na famille binoyi ekozela jina nini ekozela ndika mumu esalema te tanke mabewa neza détruite liwe ko banda ko landana lere David ya ko mona liwe ko tina banda bakomi ko zwana banda bakomi ko bomana David ya ko zonga suna ba prière Nzambe nini papa bana na ngai basila te abanyi sukolele pour détruire mabewa na salaka c'est alors que Nzambe ko arrêter hémorragie ya bino ezosenga musala bozo kufeliwe zolandana na famille mutu moko bimisaka mutu azate kelase bino botaki université bino botaki tina nango nini ata souffrance yango eza na Congo ya bino eleki est-ce que eza na likambo moko te caché telema likolo bayembi kantique na yebite soko langi parole de Dieu batu bazo mona kaka oh bana ya David bazwani bango na bango nzoka nde bazwe bateketa na mabe moko caché oh mwana David abomi muninga na ye bazo ye bateke ezali na likambo moko na kacha famille oyo ba famille ya makambo ezalaka famille ya makambo ezalaka na mukili awo oyo zo mona ke oh papa kulutu na papa lek baloba na maloba baloba yo nangai poto fande sika mukuto solon lobaka kasuki na tokutane na cimetière atabana ne bisuba ko lie sika moko te maloba wana suke sebi meke musale salamate eke bano bayikutana tana mikili ya poto o mwana ya papa kulutu na bofanja ensemble ezaliwa ko mema vina lo yengete famille zakelo kwa blaga te famille ozo famille oyi na ibisaka bana basi na ibisaka bana mibali atelo yenge kangiyo ndenge nini salele libanda ya famille zala musika il faut se tenir loin de la famille comme même civilisation na lo yenge te ya na ya na yo demi frère na bozo sakana na piscine on est civilisé non la famille reste famille quand Dieu frappe atena akonte to bazana poto ou bien bazana isoto bazana mboka non fini no mena na famille na yo ava obi mananda unabino fini ni bana no ba mena ezana makambo yo kalikolo abana obomba place ozali awo Bible yango après cela voici ce qui arriva ce qui vous arrive aujourd'hui n'a pas une cause cantique Esko kotele malikolo libanda
Nayambaki l'église ao. Nayambaki l'église ao. Il y a quelques années passées. Maman moko mubali na ye papa ya ban. Mama wane fasu a déplacer zo kende Chine. Zo kende mubali na tikalaka. Kozwa leki na ya mwasi. Kozwa leki ya mama, c'est meki na ye. Et où mêler comment toute une vie. Maman suka ya bani o constater mon politesse mo ke pa leki na ye. Respect à te leki na ye. Oh, mais yo. Depuis quand on a tout yo zo répondre ngai. Ah, lunga una. Ndaku nanga nga mutu na zo yo. Akochanga wapi? De, en tout cas il faut ozonge pa na biso. Mubali atrima kozonga te ozonga pona nini? Akofanda. Bon yo mabe yo sala angai. Yo poza impolite za ndenga famille na binu. Lele nga pena yo po katanga mangala. Kosuki yakatwe sale nini? Mama lubite. Lele mama tombo ki balandele boy mama banju ko landele ti. Aye ko trouver makambo. Abi bon, atuni mobali na ye. C'est comme ça que tu me fais. Mais yo osko réaction à maman wana. Lokola yo zwile ki na ngai. Nga pena ozwile ki na yo. Mabale za na mukili. Mama wana luka leki ya mobali propre, même père même mère. Lokola pe mobali azwaka leki na ye même père même mère. So lola na leki ya mobali. Bande osale leki ambali ba avance. Avec pe moi skito ko mama wana. Akol même semeki na ye boy. Otre otikanga na vile to sombe biloko. Soki bakomi na mutuka mama nazo mitika usimba simbeleka mbali na nzoto ya mbali meme ya semeki baka munini usala nini ti a provoka ti abimana leka mobali pe mbala mo ute etikali pe habiti mukolo moko mobali ayakota na nda akanga bango na chambre mbala tuni c'est comme ça que tu peux me faire il peut répondre et toi quand tu m'avais fait là. Na yambi bangu siko n'église. Na zo sola na bangamo una sia motema na zo le o libala te. Oyo. Ata na zo conseiller. Mais eloko amalonge za wote. Ozalo amalonga te. C'est que même ba no bango baboti ba yo ele bango ba wote. Amen. Famille. Loba na nous famille. Na za na besoin ça de prier. Na yebite famille na yo nini ko za les salema, nini ko za les kana famille. Inceste. Mutu mo odala simba kisi. Atangisa makila batu. Makambo de ndezolande bino na vie. Peut-être ozo comprendre te. Est-ce que s'il fallait tomber na piège à mabe fallait kaka yo? S'il fallait muto kutana na mubali ya mabe na mwasi ya mabe kaka yo? Ezaka makambo ebele utaka na ba famille to botama. Nazana bezo kende ko détruire nguye nyoso ya mulili. Wezo influencer vie na yo. Okutana na ba poma na mariage. Okutana na ba problème ya musala, ya maternité. Si il y a force moko caché, raison moko lointaine, et yamba moto. Par le nom puissant de Jésus, vibrez le baraquet. On tourne vers lui les regards. On est réunant des joies et les visages ne se couvrent pas de honte. Yahweh Sambé Lola, na soye paina yo. Yakoba Kesambe, na tambola na soye tambola. Yesu Masia. Ça l'a brillé. Ça l'a brillé.
Amen. Oh,